Merci, merci beaucoup na bato nyonso balandaka Kinal Maleko, l'artiste complet, chef du groupe nene yebisaka bino kino masolo ya mokili me ya lelo oyo Kinal Maleko nayebisaka bino. Merci beaucoup, ça fait longtemps, ça fait mbai ke tomwani te, vu ke batemps mpe ezali ebele. Makambo eza ebele na mokili, oyebi kaka babulo, makambo ebele ebele, fatigue, koya boye, temps vraiment koservir bino eza te. Alors bato ebele babengaki nga, babi: "Ah, Kinal Maleko, zonga, masolo, masolo ezoleka ebele na bainternet, mais ozoloba te, ozoleka te, ozoloba eloko moko te." Alors yango mo lelo oyo Kinal Maleko, l'artiste complet, aye, chef du groupe Lutumba, bati tous les artistes comédiens, aye na masolo ya mokili me ya lelo. Avant na banda, napesi mbote na bato oyo basoutenaka vraiment Congo K TV ya ye moko Kinal Maleko. Napesi mbote na Claudia Augusto Marcelina, mama bana mibale depuis Portugal. Merci beaucoup, place ozali. En tout cas, vraiment merci na basoutien na yo. Et puis merci beaucoup na président Tumba Tukurise Motema ya Patience Bokete Kilo ya Damari, mama sociale, femme en espèce. En tout cas, merci beaucoup pour na basoutien na bino. Na Sarah la merveille de longue jambe, de longue date, merci beaucoup pour le soutien na bino. Et puis, et pourquoi pas na bato nyonso to balandanga, Benitoko, ba Julia ba, en tout cas merci beaucoup na bato nyonso oyo balandaka Kinal Maleko na masolo ya mokili mais ya lelo. Merci à quatre fois prêtre Washington na Munich, quatre fois prêtre Washington na Munich. En tout cas, merci à toi aussi, Fabio Lima, depuis quelque part. Fabio Lima, ye moto apartage l'émission depuis quelque part. Merci beaucoup à Patrick Kachama, service traiteur Regard. Patrick Kachama, service traiteur, Patrick Regard, merci pour le conseil. Alors, sans plus tarder, bato mingi babengi, babi: "Ah, Kinal Maleko, yo moto olobelaka biso bamakambo, yo moto ozalaka vraiment koloba makambo mpona biso peuple bayeba, peuple bayoka vraiment ndenge babi kende ozala na ngwasoma ya koloba makambo." Babi nulle part ailleurs, rien que Kinal Maleko. Masolo ya pasteur na biso, bato nyonso bayebi pasteur Marcelo. Biso tu toyebi, toyebi ye bien ndenge ateyaka, toyebi ye bien, ayebi, ayebi mpe na makambo yango ndenge ezalaka kaka. Alors, mais tozomona baproblème ezocircule na kati ya internet oyo pasteur Walo alobi ke non, vraiment nakende mpena droit au but. Alobi ke non, peuple congolais, on en a marre. Donc bato nyonso baza na poto, so tobi poto, cela veut dire en général toute l'Europe et toute l'Amérique et partout par là, bato babwaka banguna par-ci par-là, ki bon, ozongisa mikanda na bino, bozonga. Bato babwaka bangunda, fo bozonga na Congo. Bokota ba âge, ce n'est pas bon. Bozongisa mikanda wana, boya kobandela vie na Congo. Mpona kokosa eza bien te na Bible, parce que bozongisa mikanda, bosala boye, bokota ba âge, ce n'est pas bon. Vraiment mikanda bosala wana, bokosa, eza, c'est pas biblique, c'est pas bon. Bona bo alobi mpe n'importe quoi kokoloba. Bien que ngai naye kosala mwa intervention vite fait na retard, mais parce que vu compte rendu ya temps oyo nazalaka nango ezalaka mpe difficile, abi lelo lokola eza mwa ntango moke, nazongi mwa ntango ndako, nalobela bino, natalisa bino. Eza na bapasteur mosusu oyo bakoteya likambo, mais ya mongo moko bakoki mpe kodérailler, mais aza na pasteur. Eza na pasteur mosusu mpe akoya ate liloba boye, ya na mongo moko akodérailler, mais aza pasteur. Yango babi ke non, moto nyonso tu na mokili, babi Nzambe nde ye aza Nzambe, mais biso totikali mosusu aza na mai na makila, aza kaka faillible, aza moto apeshaka. Alors nazongisa moke na pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo, oyo ozali mieux placé, ozali pasteur oyo oyebi baverset biblique koleka nga mo Kinal Maleko, koleka nga nayebi eloko te. Moi, je suis un artiste complet, Kinal Maleko, l'artiste comédien qui fait tout, l'artiste complet oyo nasalaka nyonso, baanalyse. Et pourquoi pas, naza moto nakotaka na psychologie ya moto, nayebi, nayeba mwa moke na fiske. Je suis pas un savant, naza moto nakotaka na psychologie ya moto, nayeba oyo eza kati na ye mpona bimisa ngo na bato. Eza na bato mosusu bamonaka me bakoka koloba te, mais biso lokola Nzambe apesi biso grâce ya koleka liboso ya batelevizio, ya koleka liboso na baposte téléviseur na bino, ya koleka liboso na bainternet na bino, na baordinateur na bino, par-ci par là, place bozali na bamakambo ebele ebele, yango nde toyaka mpo toloba. Alors, pasteur Marcelo, rappele eloko moko, makambo oyo elobi wana. Ntango toya poto awa, bato baya poto, ce n'est pas pour rien. Bakenda, babwaka banguna. Ngunda eza nini? Demande, demande d'asile. Ça veut dire mboka oyo outi, ozali na baproblème quelconque, nde okimi mboka wana, oye na mboka mosusu. Donc moto nyonso, ngunda ezalaka, demande d'asile ezalaka kaka te ke non, eza kaka fo ezalaka na Europe, non. Moto akouta Congo Brazzaville, akimi asile, asengi demande d'asile na Gabon parce que na mboka na ye aza na danger. Moto akouta Zimbabwe, akimi, asengi demande d'asile na Zambie. C'est ça. Donc demande d'asile ezali partout. Et puis omona oyebisa président nani, pasteur Marcelo, moi je te respecte beaucoup, je te connais, je te respecte beaucoup de loin, mais faut bango, asile ebanda na Bible. Je suis pas un pasteur, ami bien, je ne suis pas un pasteur, je suis un simple représentant qui donne maleko analyste. Ngunda to demande d'asile ebanda na Bible. So oyeba yango te. Moïse ye moko azalaki moto aza na baproblème. Ntango abotamaka, aza na baproblème ebele na bomwana na ye, bojeunesse na ye, bomwana na ye, bandeki kokimisa kimisa mpo baluka ye depuis Moïse wana. Kokimisa wana oyo bandokimisa Moïse, bazoluka Moïse, bakimisa ye na bamboka mosusu, bakimisa, eza demande d'asile. Soki ozwi bango te, yango mona moto akimi mpe mosu ake kuna, demande d'asile. Donc demande d'asile, cela veut dire quoi? Demande d'asile, c'est biblique. Ye moko Moïse, ntango ye akoli, akimisaki bato. Ntango à l'époque, je me rappelle, ntango Pharaon azoluka aboma bato, bapremier né, aboma bato, Pharaon mpo aboma bato, c'est Moïse azwaki bato, azolakisa bango nzela jusqu'à ce que bakima, bakima, bakima. Ntango bakomi na bakomi ebale moko monene, bamoni ebale moko monene liboso na bango, Moïse mayele esukaki. Après asengaki sagesse epai ya Nzambe. Nzambe akiti sagesse, azalaki na bato moko, azalaki nango wana bato nde Moïse. Ntango abetaki na mai, nde mai ekabwanaki en deux parties, nde bato balekaki, abusi mitema, milimo ya bato baleki, bakati na ngambo kuna, bakomi na mboka mosusu, parce que Pharaon abandaki koluka bapremier mpo aboma bango. Alors Moïse nde bapesaki sagesse, alakisi ye nzela, bien que nzela ayebaki obeti, mais na partie ya sagesse nde akendaki, basuki na mai, abeti bato, bakatisi na ngambo mosusu. Eza demande d'asile. Marcelo, pasteur Marcelo, eza demande d'asile. Ntango balongwe na mboka oyo Pharaon azalaki, bakomi na mboka mosusu, eza demande d'asile. Mais comment, pasteur, yo okomi oloteya makambo mosusu, okomoteya makambo moko ezalaki no na yo moko mpe peut-être longo osala yango yo? Kasi ya pas de pasteur si na Europe baboka bademande d'asile, bayebi mpe koleka yo mpe bazali. Il y a des pasteurs oyo bayebi Bible mpe koleka oyo babanda Bible, babanda kotanga Bible liboso na yo, pasteur Marcelo, oyo baza na kati ya Poto, baboka, basala demande d'asile. Demande d'asile, même Nzambe ye moko na likolo ayebi yango ke non, toyaka, eza passe, eza toza na choix te, ayebi yango. Pourquoi tosalaka demande d'asile? Pourquoi omonaka mutu akomi makambo ya mensonge? Ya des gens, ya bato mosusu, makambo nango basala eza ya solo. Eza na bato mosusu, makambo nango basala ya solo, bayebi, baposte mpena comme demande d'asile. Eza na bato mosusu mpe bacréa lisolo, basali yango demande d'asile. Mais omona basali na Nzambe: Nzambe, esalisanga nde nakoki esamba boye, nazwa mokanda. C'est pourquoi? Parce que pasi eleki, souffrance eleki na Afrique, eza makambo eleki eza ebele ebele. Alors lelo yo, pasteur Marcelo, oyebi keno oyo moko oza bandeko na kati ya Poto oyo bayeba bakosi, baboka bangunda, bakita ba age. Yo ezwa oteya, oloteya makambo mosusu, ko eteya makambo ya ngunda, bozonga, bozongisa mikanda, bozonga awa, bobandela ngunda, eza lisumu, c'est un péché. Non, ce n'est pas un péché, parce que Bible, asile ebanda na Bible. Moïse ntango azokima na bato na bakati mai, eza asile. Donc ntango bozoprêche, boyebaki no baanalyste bazali. Ntango bozoprêche makambo ya Nzambe, fo oyo onke baanalyste bazali. Moi j'ai dit, je ne suis pas un pasteur, mais ce que moi je dis, je sais comment faire analyse mpo na koya liboso ya bato, koteya bato, koteya bato te, mais koyebisa bato oyo ezali polele. Mais soki nazalaki pasteur lelo na bandako, bongo boloba amen. Mais comme je suis pas un pasteur, naloba nanga amen. Donc pasteur Marcelo, avant de prêcher d'abord la parole de Dieu, il faut kotourner langue pendant sept fois, koyeba eloko nini ngolo bimisa. Ozoluka base, balobela yo par rapport à ça, ou ozoluka keno bato bafidèle no na kati ya église bamonose yo? Kasi bafidèle oyo ozali bona église wana, oyo bazondima amen amen, bazondima ngo na fond, baondima ngo na monoko, baondima ngo na fond du cœur te. Bandimaki ngo na monoko, bandimaki ngo na fond du cœur te. Parce que demande d'asile, tu ne peux pas te dire que non, que non, oh, vous êtes là-bas en Europe, partout, bobima mboka. Il faut bozonga awa. Parce que Marcelo, olesa bato kebab, na kini, ozongisa bato. Bato bazongisa mikanda, pasteur Marcelo, yo kolesa bato na condition toliaka na poto. Mpo na lelo yo ozwi vie oyo otongi église wana ya monene ndenge wana ke lelo komozwa bakabonza parci par là, oyebi te keno bato oyo basoutenir mpe église mpe koma ndenge eza bato ya poto oyo lelo ozo bakeno bazonga, bazongisa mikanda parce que bakosa ba âge, parce que bakosa bangunda na bango. Vous les pasteurs, nga nalinga naboyaka bino te, mais votre façon de pécher, de prêcher, pardon, ce n'est pas bon. Bon, prêcher la parole mo eza boza ba sentimentaliste, moi je peux dire, excusez-moi pour le terme, boza ba sentimentaliste. Pourquoi? Parce que ozobeta lisolo moko boye oyo ezaki no na bandeko no mpe na kati wana poto, ozobeta lisolo moko boye oyo ezaki no ekoki kosala mateme. Yo ozobeta yango, c'est pour te faire plaisir osino te. Bandimi no, bandimi na motema loka baza ba fan club na yo, moi baloba eloko eza te, bazondima pa men. Donc nombre bato toza nyonso na Congo, na poto awa, tolongwe na biso awa, tokei, tozongisi mikanda, tozongi kuna, tozongi, tozongi na Congo mpona toya mpona yo moto oteyi Bible bien. Non, Nzambe ayebi eloko toya kosalaka. Ntango tolobaka, tokenda koleka na foi nyonso tosalaka, Nzambe ayebi pourquoi tosala yango. Eza volonté na biso te, eza mosusu bacirconstance, bamosusu baza na pasi, baye basali. Ntango ata moto akosi lisolo, problème eza te, mais akosi yango pourquoi? Akosi parce que pasi eleki. Po soki ana poto vérité, soki oloba vérité na poto, akondimo te. Imagine to, je donne exemple, pasteur Marcel, yo moko ye awa na poto, obeki no naza pasteur, opesanga mokanda. Qui va te donner les documents? Il y a personne. Même si tu pries, oyembo oza na bacondition te na poto ke non, oye bon, je suis pasteur Marcelo, je prêche la parole de Dieu, oye na préfecture ke non, bapesa mokanda. Non, bapesa mokanda te. Pourtant baotala condition na oyeli un moto bayambaka, moto bayambaka na zile aza moto oyo bateki nakimi mboka na nga mpo na onza elekaki, nakimi mboka na nga parce que nazobinabina to te. Bayambaka moto aza na danger. Donc même ata yo ye ndenge wana oza na danger to ye ndenge wana ndenge normal, bakopesa bango yo te, parce que awa na poto elinga nango bongo te. Pasteur Marcel, elinga nango bongo te. Oza na bandeko na poto, consulte bandeko na, bayebisa comment ça se passe ici en Europe na bato babwaka bademande d'asile. Tu connais combien de pasteurs, combien de frères, combien de frères et sœurs oyo basala bademande d'asile, mais bapeyaka na Nzambe na bosolo? C'est pas dit que so baye poto, babwaki asile, c'est pas dit que non, baza bato bayebi Nzambe te. Bayebi Nzambe, mais c'est pas ça. Pasi eleki bango, souffrance eleki bango, nde yango wana bazosala bademande d'asile po basala makambo ya mikanda na bango. Voilà. Mais toi, tu peux pas prêcher là. Oyebi te, ozo prêcher ndenge wana, c'est là où bino bozokointoxiquer soki bato na poto. Oyebi te keno nous ozo prêcher bongo na poto, batraduise yango na anglais, batraduise yango na latin, batraduise yango na portugais, batraduise yango na français. Oyebi yango te. C'est parce que tu parles bien sûr. Bayebi keno biso tokosala, biso bayebi na bango, biso tokosala. Oui, c'est des mensonges, bayebi na bango, mais quand même ozo refléter bango image moko, ça ne vaut pas la peine. Ozomona? Donc tokoloba sikoyo nini? Oyo yo oyo te, j'ai cherché le monde, j'ai trouvé l'église et l'église dans le monde. Qu'est-ce qu'on va dire, pasteur Marcelo? Ce que tu dis, banda na famille na yo, ozongisa bango na Congo, bakino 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 obeta bango misilo lokuta. Banda na famille na yo, yebisa bango keno bozonga, bozonga, keno voilà, nga boza famille pastorale ke bozonga. Moi, je veux pas de mensonge. Banda na famille na yo. Et en plus, kende na Bible, kende koyebisa ba Moïse ke non, oyo bosalaka nde bokataka kuna asile wana, bokata to Pharaon azoluka bino aboma bino, ezalaki bien fai botiaka kaka na Pharaon aboma bino. Kende pa Pharaon, zonga na Bible, parce que Moïse, imagine toi Moïse na Bible, ye moko bande koluka deja, banda bomwana baboma ye Moïse. Et puis ntango agrandir, ye moko Moïse wana, bazoluka so baboma so na bato oyo azalaki na bango, bato ya Nzambe. Alors Pharaon, ntango amoni mabikelo bobonanga premier né, nde Moïse akozwa sagesse, nde akimisaki bato, nde bakatisaki na ngambo. To bakati na ngambo, to bokati na mai ya bato, bokenda na pe, bokenda na ngambo mosusu. Eza demande d'asile na français. Donc bokimi, bokimi exil, bokenda exil, boke exil, c'est ça. Alors yo sikoyo ozoya, ozoteya makambo mosusu. Teya biso, teya comportement bacongolais, teya comment tokoki kovivre na kati ya Congo, teya comment tokoki vivre na kati ya mokili. Mais yo yango te, ozoprêche eloko mosusu, donc le contraire ya oyo tozela pa na yo. Nayebi te dimanche wana so ozalaki ba sujet ya koteya, nayebi te. Mais soki ezalaki le même sujet ya koteya, ezalaki ya mama poto ya basile ke tozonga tozongisa mikanda, tozonga na Congo, ezalaki dimanche moko peut-être ozalaki perturbé. Excusez-moi pour le terme, mais c'était pas comme ça. Donc, laissez les gens vivre en Europe, ou bien vivre en Europe, ou bien vivre en Afrique, ou bien vivre en Afrique, première gloire à Dieu. Babi place juste au nyati tambi na yo epesameli yo. Naza pasteur te, mais so na bayi kino naza pasteur, mais na bandako bongo boloba amen, mais je suis pas un pasteur, yango ozoloba amen te. Donc moto nyonso place epesameli ye avanda. Place akei, ata akotaki na frontière, akosaki kino naza akoti, naza boye, akoti na frontière po eza te, akosaki mpo akotela kaka wana, c'est normal. Kokosa mosusu yango mabe te. Kokosa mosusu, Nzambe ye moko ayebile likolo ke azokosa mpona pasi eleki, azokosa parce que chose eza te mpo akota place wana, parce que oyebi vérité bakoboya. Kokosa mosusu na ye moko Nzambe ayebi yango. Moto ozokosa na sambe, Nzambe, Nzambe pardon, limbisanga bona boye, naosala makambo mwa ntuka esimba, mais makambo osala esimba, makambo yango akosi na ye eza yango te. Asengi Nzambe apambola ye mpe azokende esimba ndenge akosi mpo bandima ye, c'est ça. Parce que soki bandima bazo na facilité ke na kimi mpo na boye, mbele mosusu okosala makambo wana te. Mais soki tozokosa, et c'est parce que bandimaka na bato na pasi, bato bazosouffrir, bato bazokima Afrique parce que pasi eleki, souffrance eleki. Moto akomela koka na pasi, moto akomela bière na pasi, moto akolia na pasi, avandaka na Congo, akufa, akufa lokola Hitler akufa na likambo na motema. Bato nyonso bakufa ndenge wana. Toloba, toloba te, ne touchez pas mes oints. Non, ce n'est pas le moment où baba ne touchez pas mes oints. Non, ça c'est le moment de toucher le oint. Si le oint bozotambola bien te, on va toucher le oint parce que c'est le temps. Peuple congolais lamuki, peuple africain lamuki ki non, non, on faut pas toucher le oint. Non, c'est pas comme ça. On va toucher le oint. Soda faux oint, on te touche parce que bino mpe bapasteur botouchaka mpe bato mosusu. Mais comment bino moko mosusu oteyi mabe, odérailler, batouche te mpo oza oint? Eloko nge na kotransférer pa Satan wese réunion kaka te, na kotransférer boye monogramme kaka te. Bino kotransféraka kaka, balobi mabe ozosala, na kotransférer yo, otransférer, otransférer mpa ya nani? Okomi nani yango? Agence ya transfert d'argent to agence ya transfert ya bakoli? Eza mpasi mingi na mokili oyo. Makambo ozomona, bapasteur bazoyi baso eloko bakoteya te. Bapasteur bakomi kodérailler, bakomi kokotela, bakomi kolongwa na barang na bango ki pasteur, bakomi kokotela barang mosusu oyo ezaki ya bango te, oyo ezaki ya bango te. Donc yango toloba nini? J'ai cherché le monde, faut passer le monde, j'ai cherché le monde, j'ai trouvé dans l'église et l'église dans le monde. Parce que eloko oteyi wana, afo teya yango, efale kami motalaki no pourquoi bato bakenda kokosa ndenge wana, et pourquoi bakitisa ba âge, et pourquoi bazwa mikanda par rapport. Faut biloko, faut oyeba yango, faut ozonga motu. Po je parle mpo omelaka masanga. Bon, yo moto omelaka masanga te, comment kopenser ndeti moto amelaka masanga? Et biso tomelaka masanga, topense na place na yo. C'est ça qui est le contraire ya vie, eza le contraire ya vie. Soki tokende wapi? Oyo il fallait ba le monde, le monde est trop matata e moto asala le monde ezali ye Nzambe ta. Tika ye moko Nzambe akitakata likambo. Toza na se, tozokosa, oui, tokokosa. Pourquoi? Parce que, parce que, parce que moto tosama na ndenge na ye. Okosaki, oui, nakosaki, mais nakosaki mpona nini? Argument ezali, voilà. Donc nazali na mingi koloba mwa te, na reproche mwa moke kote wana pasteur Marcelino oteyaki. En tout cas, ça ne va pas parce que oblesser mitema ya bato ebele, bato ebele bazokisami, batutani. Donc ebele, en tout cas osali bato mpasi ya kosala te, eza mpasi mingi. En tout cas, je regrette na batele baprestation ya koteya wana. Soki eza kaka bongo, mama baéglise oyo ekobanda kokoma mpasi mpona to bando basolo baéglise yango kaka pampam, parce que bino moko koteya na bino boyeba soki eloko bokoteya te, botemaka mosusu bokilo oyo eza bavie ya bato privé na mboka ya mosika. Nde yango bino bozorévéler place biso tovandi. Alors bolingi nini? Tokamata biso toza na Poto, tozoka na Congo, est ce que tokoka vi toliaka libanga okoka yango? Yo peut-être oliaka wana mpona mabonza ti, parce que ozotravaille te, ovandi na mabonza, ezoya badîme, ezoya culte lundi au vendredi, culte lundi, dimanche. Peut-être yo ovandi wana mpona yango epesa yo, c'est normal, eza entreprise na yo. Bongo ozotanga biso entreprise ya mama losambo te. Bino mokomaka enso namoni ve, namoni po oyo, namoni Satan, namoni okesambela moto dime, namoni nini, bonakosambela moto opesaka enveloppe, namoni moto olobi nini, balobi nini, bokoma bongo ya entreprise ya bino. Soko biso tomonana biso makambo yango te, tofe nini, tovivre kaka bongo. Oke place moko pa obuki lokuta, lokuta mpo obima, olekela kaka frontière. Eza mpasi mingi. Naza contre bapasteur, bavrai pasteur te, mais na contre na makambo oyo boteyaka. Ntango bozoteya makambo oyo, bakeno boza mpe na bandeko na poto, boyeba keno bato baya poto. Pourquoi boyeba keno so bato basala bongo, basala bongo pourquoi? C'est ça, faut tourner la langue pendant sept fois avant de parler makambo oyo, parce que soki ozwa bongo, biso tokoma Congolais ko mayele to Afrika ko mayele, tokoma biso tokozonga toloba likambo. Merci beaucoup na bato nyonso balandaki Kinal Maleko, l'artiste complet, chef nene asala bino na keresi bino mwa moke. Asile ebanda lelo te, asile ebanda na Bible. Preuve ane Moïse na bato ya kati na ngambo kota babetaki mai ntango Pharaon bazolanda ye, eza demande d'asile. So bato bayebaka te. Donc asile ebanda na Bible. Bato mingi bakima, bazolanda bango, bakima kati ngambo kuna to kokati na ngambo ya mboka mosusu, eza asile. Asile ezalaka te no na poto boka asile te. Loba mpe na bato bakenda na Gabon, bava na Gabon, oyo bava na Angola, bava na Brazzaville, loba mpe na bango, parce wana bakenda kuna asile. Comprendre soki bato mayeta biso, bato mayele lokola biso bayo otonda bawazekwa na nsima mokwa bongo. Donc bato mpe baza na Brazzaville baza na demande d'asile, bato mpe baza na Angola baza na demande d'asile. Yo moni kaka demande d'asile kaka Europe, eza mpasi mingi bandeko. Ntango mosusu balikambo oyo babanalise bazali. Merci beaucoup na bato nyonso balandaki na Maleko du début jusqu'à la fin. Merci à tout le monde vraiment. Merci à masa nanga Prepi, héros Prepi, héros Prepi Kabamba depuis jeudi, héros Prepi Kabamba. Nzembo kitoko. Tout à l'heure totia mpe na suka héros Prepi, bato bayoka mpena nzembo ya héros Prepi, bayomona mpena héros, bayemeli moto nzembo, bavaloriser moto, héros Prepi Kabamba. Merci beaucoup na chanson kitoko na yoki yango ebimi, en tout cas ecartonné, héros Prepi. Merci na Minele, ah, bomoko toujours, eh, bana bomoko nyonso to bambota trop, eh, ba Olga bambota trop, bamasa nyonso tu okangi kobota ntuka, bolimbisa nga na bomoko, bomoko toujours, eh, Minele, Minele bomoko toujours, Olga bomoko toujours, eh, mama présidente, petite sœur na Irsile, eh, bolimbisa bato mosusu nakangi kombo te, baprésident bino nyonso tu, nyonso baseki, batrésorière, en tout cas bambota bino trop. Bopartage l'émission édifiant yango oyo. Fabio Lima depuis quelque part, en tout cas merci beaucoup. Merci aussi na président Gianni Fay Franco na bango. Merci à Papi Kentolo de la vie, parce que émission bokomona yango mpe na deux côtés, bomona mpe na Papi Kentolo de la vie, bomona mpe na Kinal Maleko na Congo K TV. Et pourquoi pas, parce que surtout topanzaka nde sango. Et voilà, merci beaucoup na baboni na nyonso ya Congo K TV. Bo rester branché so bonomona nga su te, parce que ya batemps mosusu totravaillaka, tokenda bakayu, omona ye mosusu batemps mpena kosala bamission mo ata fatigué, mais lelo lokola ye mo avant nami nasala mo eloko oyo po to refléter nga na bino baimage ya maloba na kolokela no image ya pasteur Marcelo. Bokomona image oyo alobaki makambo, makambo oyo alobaki na kokita baage, bomona makambo ebele oyo alobaki ya bien te par rapport ya bandeko na ye bacongolais oyo baza lokola ye. Mais ntango aloba abimisaki, bokomona mpo biso tolobaka eloko avec preuve. En tout cas merci beaucoup, bopartager l'émission, c'est une émission édifiant. Bokontina toujours kosabonner na Congo KTV, Congo KTV, toujours kolanda Congo KTV. Congo KTV ni makambo, Congo KTV ni moto ebetaka masolo ya kitoko oyo eza édifiant na bandako na bino. Biso tofingaka te. Quant à moi, biso tofingaka te. Na bato basalaka bademande ya Facebook, bafaux demande ya Facebook, en tout cas toyebi bino bafaux demande. Ovandi noka boye, osala bafaux demande, bafaux bacompte ya ofingaka bato na bachaîne, ofingaka bato. Soki oza mpena moto ya bien to mobali ya solo to mwasi ya solo, sala mpena compte na profil na yo, osali moto demande comme so wandi kofinga ndenge oyo ofingela wana, ekozala bien. Mais soki osala bacompte moko boye neti ozwi tilapia, tilapia balamba, osali ye profil, osali moto demande, est ce que tilapia balamba ekosenga moto demande? Donc bosala biloko te. Mais soki osala CV na yo moko, oyebi kosala CV te, mais faux compte, oyebi kosala faux compte, ocomprendre. Donc eza vraiment bien te. Bandeko na nga, totiaka bacommentaire oyo ezalaki no édifiant. Nayebi ke makambo oyo nalobi, bato mingi bakolinga yango te, mais bino bolingaka kaka kozoba. So moto afingi na Facebook nde bopartage yango, so moto abandi kofinga bato nde bozopartage yango, mais so moto alobi maloba oyo édifiant, moto akopartage yango aza te. Merci beaucoup encore une fois. Quant à moi, je vous dis Kinal Maleko, l'artiste complet, papa na Jennifer Maleko, héritier Maleko, je suis là, l'artiste complet, chef du groupe Jami Fai, hein? Masa nanga Prepi. Hein? Héros Prepi Kabamba, merci na chanson sur kitoko. Quant à moi, je vous dis, tolanda chanson ya Prepi Kabamba, Héros Prepi Kabamba. Merci. Ciao.